Mbote mingi bande ko balandi HP Media manaka mino bosepela kana mumbu na bino kumutula wape pai tozali awa na lycée Boyokani na Yolo Nord na Yolo Sud awa na commune Kalamu na journée culturelle monene ya lycée Boyokani na kanisi ete bomoni bande ko bazali ebele et bazali ko sala bongo ni to benga bongo journée culturelle na bango nanga ma machine kuna tozali na ballet de junior ala sabiso ballet et bongo tokozonga na sima matondomi.
vous. Applaudissez, applaudissez, applaudissez très fort. Les filles de chez nous ont dansé les danses de chez nous. Ce ne sont pas des danses importées. De chez nous, de notre terroir, du Congo profond. Merci à vous. Et félicitations. À présent, nous allons suivre l'interprétation. Ya solo bandeko balandi ndenge na yebisaki bino bandeko balandi kumuntula nakanisi ete boti komona ndenge nini lisano maleki awa na lycée Boyokani wapi pai tozali bongo na commune ya Kalamu na quartier Yolo Sud na lycée Boyokani tozali bongo na Yaya Patou Mananga mbote Yaya mbote kumutula tomoni au travail na belevo bazali bandeko ya etelo nini o ya lycée Boyokani na kati ya Yolo Sud bazali bandeko ya kelasi nini bazali bandeko ya deuxième, troisième secondaire, première, deuxième, troisième secondaire. Matondo mingi tango moni bilenge baza ko bosa na bokoko ya bisote culture ya bisote koyi ko bakisa boni. Bon, eza fierté pour la biso parce que biso ba Congolais mingi to sala moi ko bosa na bokoko na biso mais comme on a déjà bana na kati ya kelasi bazo bimisa o eza na kati na bango ezo sala déjà esengo mingi po lokumu ya mboka na biso et surtout mingi po na lokumu ya lycée Boyokani. Matondo mingi yamboto suksa manaka to koleksa lisangu esika bazali na moko ko se présenter apesika ka kombo na ye na mutu moko mbote to bandia. Bonjour, je m'appelle Diego Binta, je suis en 3e scientifique A. Merci. Bonjour, je m'appelle Mouton, je suis en 2e D. Bonjour, je m'appelle Mampouya Victoria, je suis en 2e E. 2e F. Bonjour, je m'appelle Gracia Ndimbu Makwika, je suis en 3e scientifique A. Bonjour, je m'appelle Senga Bamou Sepanga Raphaël, je suis en première E. Salut, je m'appelle Edilène Diabounda, je suis en 2e B. Salut, je m'appelle Ingo Moukete, je suis en 3e commercial. Salut, je m'appelle Grace Kanda, je suis l'élève de la première E. Salut, je suis Grace Kambwanema de la 3e scientifique A. Salut, c'est Top de la 3e scientifique A. Salut, c'est Zangamo Emmanuela de la 2e B. Salut, je m'appelle Bika Monzan, l'élève de la 3e HP. Salut, je m'appelle Eden Mwanzapemesa de la 3e PEDA. Salut, je m'appelle Roika de la première F. Salut, je m'appelle Opembe Baloli, élève de la 2e E. Salut, je m'appelle Osoma Balengo, je suis élève de la 2e F. Salut, je m'appelle Ndwenga Exosia, élève de la 2e F. Salut, je m'appelle Maria Tinani, l'élève de la 2e année 2. Salut, je m'appelle Moukase Magrasla, l'élève de la première année. Salut, je m'appelle Bekoboka, l'élève de la première C. Bonjour, je m'appelle Ngouid, élève de la première année F. Salut, je réponds au nom d'Étienne, l'élève de la 3e scientifique B. Salut, je m'appelle Andrea Koubongo, l'élève de la 2e F. Bonjour, je réponds au nom de Loma Malobel, l'élève de la 2e année C. Salut, je m'appelle Oson Molondo, l'élève de la 2e année A. Salut, je m'appelle Abigail Mbiyakatanga, l'élève de la 2e année D. Je vous salue, je réponds au nom de Jaïne Mouzinga de la 3e pédagogie. Je vous remercie. Salut, je m'appelle Laï Blanche, l'élève de la première B. Moi. Salut, je m'appelle Eden Mwanzapemesa de la 3e année PEDA. Je suis l'élève Mavoung de la 3e année scientifique. Tu dois parler. Matondo mingi nakanisi bomoni ndenge nini bilenge bamitondoli bamipesi nkombo ya bango moko bino moko bomoni ndenge tolobaka ete moto azali na miso balakisaka ete mvula eza koya ye moko akomitondolo bomoni bilenge bamitondoli bapesi nkombo ya bango pe bitelo ya bango kasi po ya biso manaka mai totondi yango libonza na bandeko banso bakolanda biso bisika biso bozwami na bosani te kotondo botondi na Fondation Thérèse Lisungi Maman Thérèse Kamani, moi si à Pembe Kaya dessin soin na soin de sikozwami na bosanité transmadada Mario Kikando motema mama Odilia na Swede ya yombote yango wana Yannick Ntula mobali ya Pembe akenda poto na tongo ya mbososolo bakokoko Yannick Ntula yombote yango wana patu mananga tozali kokende bongo pe na eleko ya mbotama Yesu Christ soko tombela pe moi bambotama to pe ba meilleur vœu représenter na bandeko banso bakotala biso pomolongo mobimba. Merci Kumuntula. Nazo souhaité ba joyeux Noël na famille na ngai famille mananga na pesi mama na ngai mbote na pesi pe papa na ngai mbote na pesi espoir masisa mbote na pesi
beya mbote donc bato nyonso bayebi ngai napesi bango ba joyeux Noël et puis ba bonne année na bango. Matondo mingi na ngambo kuna ya matalatala ya mondele natondi botondi na junior mopidi oya simbi biso na bililingi o mokolo mwalelo ebongo na bosani te mama GH kuna na Londres pe papa Edo Amani kuna na Londres baze kotala biso ebongo na bosani pete bandeko banso balandaka kita ekolo bisika biso bozwami obosepelaka na kumuntula héritier mulele kuna na France na pesi mbote mama Brigitte na France na pesi mbote Mama Bete na Allemagne, na pesi mbote, Mama Alphonse, Papa Alphonse kuna na France, na pesi yo botondi mingi. Na kanisi te supa malonga e umisaka fufu te moi moke fufu esili na bosanite ko pese bongo lokole na nga mondele onyuso kozana na mposa ya ko benge kumuntula benge ngai na lokole na nga mondele o libungu tulu ntuku mwambe na moko libungu tulu zomi na libwa kama libwa na ntuku mibale na moko 081 0019 921 siko na tiki pote bango moko basuki.